Ya savant ezatendo zelara papa yo moko kongi kosunga pote obika ya mato zo senga na ba jeune fille ba oba zo tambula pamba pamba na ba balabala ba tambula pamba te na ba mama oyo ba zo nuka te ba fandi na ndako ba zo nika makolo biso to lesa abana bisoka na mbongo seke tango tokangami nango efutaka baso bakofana na ndako bazwa courage lokola ngai ndenge nazosala boye po soki ofani na ndako eza pasi tala toza na mitumba makambo eza ebele ba 4 ans nasalaka mosala nanga oyo naboya nanga milimo ya kotambola tambola napona nanga mosala nanga ya bie natekaka ndunda na ngai ebokolaka nga bana nafutelaka ndako na mosala nanga oyo. Merci Nabino Bandeko Oyo Bozolanda Bisombote Nabino Bandeko Bobeti Baka Kolanda émission Le Neuf Fruits de l'Esprit. Émission Le Neuf Fruits de l'Esprit Eza na émission Oyo Pesamil Susu Moi si Amalonga. Moi si ndeni na koki kosala kozana kati ya société. Moi si ndeni na koki kozala à l'aise kolisa bana kosunga ndaku kosala musala ndengeni ndenge sengeni mwasi foza mwasi Amalonga mwasi kozate mwasi ovanye na ndaku mwasi kozate mwasi ebi musala te mwasi kozate mwasi ozozela papa aya apeso biloko olia apeso mbongo olia me soki mwasi oza mwasi Amalonga okyo sali musala oyo osali papa ya sangisa sangisi ese loko moko ya makasi loko mwa munene ekosunga mwa bofuti ndaku bofuti ba fartira mai bofuti ba fartira courant bosombi ata mwa voiture na bino zo sunga bino yangwande misio pesa mi mwasi Amalonga mwasi Amalonga oyo wana na pesi mama mami sita na Hollande na papa Alberto couplet nzita na pesi bino mbote mi couplet nzita en tout cas mbote mingi na makoki o bozotia ba bien na bino bozotia pona to kende to laksa na monde tie bande ko ndengi mwasi za mwasi Amalonga to zui transport to zui kende ko laksa bande ko ndeni mama zo sala musa na ndeni mama za na kata societe bande ko wana to zalaki na bilanga oyo zalaki bilanga ya njil sekomaf bilanga ya njil sekomaf tozwa ki vraiment transport to kendaki na bilanga wana ya tukeza vraiment musika tozwi transport ngai na ema video wane tozwi pona tola sabino bandeko to bima vraiment tongo tokio sa musala oyo bandeko wana ba mama bazo pusa na ba mama bazo pusa bino moko bolanda ndenge na bilanga ndenge micro ya mwasi Amalonga ndenge ba mama ndenge balobaki bolanda mama mbote mbote papa mama émission le neuf fruits de l'esprit et kiti awa émission mwasi Amalonga mwasi Amayele tumono a ozo sala ndunda ozo vraiment na bilanga vraiment musala osali kombe dane na musala ah papa yo moko moni mwana musala oyo soko za mwasi foko luka tangu ya kala mutezalaye ke ozo tela ka papa eh papa ko ya ba salaire Malonga lelo ba tata misale tika na ngo sote yekoma mwasi mobali telema bunda pono sunga libota soko sungi libota te bana bakolia ndenge nini bana bakotanga ndenge nini mina musala nga ona zo sala nga ole sabana bana pe bazotanga ata papa akokite menga mama mwa impala nga ikoki na mwa musala ona zo sala a suteni papa bon siko lilo banoni nokolo bana bandeko ba Orlando monde ti futu basi basi ba mipesi na kindumba ba mipesi lokomba yati ya Malonga papa zo sala te papa vena nda kujo siko lilo banini nokolo ba bon ngala ngai conseil na opesa bango mwa si telema luka amesho sata mai bazoteka ale salibota
ke o vanda ka uzela ka mibala batu holanda kana sima ya kitoko te foko lu foda mosa mayele ya kuluka atamai o ya pamba soko teki le bote go bika mbote mama mbote papa mama tumonyo awa na bilanga emission ne fwe kitina bilanga ndenge bo sa musala o ko sala ndeni na musala musala nga la sala ka na mesani nango baboko libiso na musala o ya ndunda. Allez, bana nanga pe nazo kolisa bango kaka na musala oyo bazo tanga classe ba minervali na bango nazo futela bango kaka na musala oyo ya ndunda. Mais nazo senga na ba oyo bazo tambla tambla pamba ebongi baya kusala musala oyo po esunga bango na ndaku na papa soki papa bimi yo pe bima kende koluka ezate ozela kaka papa era koya ozana posa na o. Il y a savon et ça t'en donne la ra papa. Yo moko kogi kosunga pote obika. Il y a un tozo senga na ba jeune fille ba o ba so tambula pamba pamba na ba balabala ba tambula pamba te na ba mama oyo ba zo lukate ba fandi na ndaku ba zo nika makolo ba tu ba fanda ra susu na ndaku te ba tu ba koma ko luka. Musala o ezo sunga biso makasi o ba seka biso o misala o ya ndunde za ya salite. Ezam sala ya bien ezo sunga biso na ndaku na bana ezo sunga biso makasi sunga biso makasi tozanga pe loko te okobima na tongo bana ba meliti ba le kana msala o ya ndunda mbote papa mama tumuno awa okirosani na bilanga toesomba ba ndunda tobuka tokende oteka bon bosiko kuteka wana pe omona pe benefice pe bien pe esunga pe bana esunga pe fami. Biso to lesa bana biso ka na mumbongo seke tango to kangami nango efutaka bosko konseni okoloba na basi o bavena ndako zo ba jeune fille oyo bazaza na ndako ba oselo comme konsena pesa na bana baninga basi bilenge basi ba mama lokolanga batelema bateka to bokola bana bafanda te poko fande za nelo mokote mumbongo nyo se futaka ona zalaki nango ya ngwana mama boni. Bien, ma papa. Mama, tu es un bilanga tout mon nom, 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 tu es un bilanga tout mon nom. Bon, ce que je veux dire, c'est que tu es un bilanga tout mon nom. Et beaucoup de gens ne laissent pas de nom. Et ce que je veux dire, c'est que tu es un Lilobani no kolbe sutu na basi o bavaye na ndaku ba osa mubulu lilobani oyo okoki kwebisa na basi o bazo fana na ndaku bazo courage lokola ngai nenge na to sala boy poso ko fani na ndaku eza pasi tala tozana na mikumba makambo eza ebele mama ya malamu atelemaka afanda na ndaku te fo o luka o lisa bana na yo poso ki okangi maboko. Et ça passe mingi na vie haute zo mené na limukola lelo fo osala moi ça malamu afanda na ndaku te era musala ezali era bote pe ezali sikonga na sasali na osala bui so ina fani na ndaku bana nga bazo kulia ta mingi zo zanga mia muke ekuzanga te classe pe tozo kukata muke muke na zo kangisa na sala kasoki na teki na lendambu ndamu na bombi. Pona nini bana nangai bakufa nzala te bakoma te bisenga senga te ta bana musoko komikozo kindoki pona nini yo mama soko za courage te na makawa mike mike kaka bana komikozo kindoki na makawa mike mike ngane ngi nayo sala bui na koko zanga te atuni na teki mita mukana nanga moko bana nga bakulia te papa soka zate ngana bimisi tuli tuzo kufa nzala te. Maman, bonjour. Bonjour, papa. Maman, tu te dis, awa na bilanga to moni yo, na musala o, o umen na musala o. Na umen na musala o, makasi. Bon, si ko, ti nongo te kabo, ele sa rape ban, ele sa rafa mi. Ele sa rabana, ele sa rafa mi, li bota na nga mobima, na zo tank sa ba na kana mbongo o andunda o. Bon, si ko, li loba no ko lobe sutu na wa mama o ba vayena nda, ko ba chen ito ba vayena nda. Li loba na ko loba, mwana mwa si fo ko luka. Kofana na ndaku te ko sala kindumba te ko yiba te na muka tongo kende ko luka osunga libota na yo po kofana na ndaku eza na tina moko te. Merci maman.
femme solitaire agit avec sagesse. Elle a une réputation saine et son comportement donne une bonne odeur même de loin. Elle est distinguée des autres femmes par son savoir-faire et par son comportement. Elle a un cœur disposé à faire du bien. Même quand elle dort, son cœur est couvert de l'amour divin. Wow! Moi, si y a ma longueur. Mbote mama. Mbote papa na ngai. Mama émission le nia fou de l'esprit et yé awa na bilanga ezotu na yo o bani na musala ça fait combien de temps? Ba na musala na nga oyo na bandi yango na sali penza ba 4 ans. Ba 4 ans na sala ka musala na nga oyo na boya na nga milimo ko tambola na pona na nga musala na nga ya bien na teka kandunda na ngai e boko la kanga bana na futela kandaku na musala na nga oyo o ba yo ba linko teka tan tuka ba luka moye ba banda ko teka ba tika bitambola tambola ba ko sala musala bien o ezape musala bien zo boko la bana yo ko mitu ngsa pete. Donc, on a la bien. Na muke oyo zo zwa o lega pe ko sunga pe libota ka soko tambula eza na tina mokote. Do batika pe mili mako tambula batika ke ndumba do ba vivre pe do to banaka ko luka biso nyonso. Bon, lilobani no asuka okoyibisa na basi o bavaye na ndaku baza ko luka te et puis appel nos lancer et surtout na mama mami sita na papa Liberto depuis Hollande bazolanda yo na pesi bango pe mbote en tout cas lilobani no koloba. Bon, na sepili na papa na nga musala zo sala eza ya malamu. Musala zo sala eza ya malamu. Musala oya kitoko ya zo sala. Antuka na sepili na bato o bazande bazo teka te bavanda bandaka antuka bazo apenza kuraja koluka. Baba nda koluka nde biso baninga tozo luka. Banika makolote antuka bandi mapenza konye tana bapoto poto. Doe baza la penza mwase ya koluka. Doe baba la penza koluka. Basa la penza musala nde biso ba misu nde to mipesi na mombungu. Doe baba nda kako teka nde biso ba misu tozo teka. Emission les 9 fruits. Tout ça vraiment la bilanga, toye to moni mama vraiment plein de boulot. Ado kata matembeni pour na kende kote ke émission moi ça malonga. Mbote mama. Mbote papa. Mama émission ni fruit de l'esprit émission moi ça malonga et yé li bosono awa ozo buka matembele oyo. Ozo ke osa na ngoni. Nazo ke teka papa. Na ke na wenze na teke. Bon siko osali combien d'années na musala? 3 ans. Osali 3 ans. Bon, est-ce que il est capable ban ou beaucoup la pe ban? Na tangi saka bana na futela ndako na tolia kana bana. Bon siko appel ni ozo lancer surtout na bafi oyo ba vain ndako, bafi oyo ba mipesi na kindumba, ba mama oyo papa mipesi na kindumba ki songi azo leksa air na ye kaka na ndako ka zo van. Mwana soko afana na ndako ba azazu wa papa. Soko zi basin oyo buki matembele. Oke oteki, okosoma elamba, okosoma lipapa. Ezato chiki mwana afani na ndako, mwana no fola kusaye koteka. Biso mama te doteka mati, mtu yaka na bana. Oyo obuki mati, mpesi mwana bina wuza salini ateke. Amuli lipapa bia salini asombi. Toboko la kabana kabongo. Bosko, ebongo kukomba bilanga oyo komu na mwenye? Bilanga na ibiteka na zaku, na yeka na asombi kana bimi. Oye kako sombi obuki no? Tozaka na maya anjil. Na maya anjil. Bandeko balandi chaîne émission les 9 fruits de l'esprit bomoni ba mama musala obote kama tembele oyo aoza matembele oyo akina matembele oyo azui ateki azui matembele oyo ateki ekusunga ya tangisi bana kama tembele oyo bomoni matembele oyo ebenda fo na fufu bomoni matembele oyo so balambi yango ezalaka bien ezalaka propre en tout cas et donc peza pe ya propre so sali yango en tout cas tchatambi so kauka oti mafuta mbila en tout cas gu na fufu en tout cas so li yango en tout cas kitoko mingi wana tutozaka kutuna ka toujours mama ba question bulanda ka mbote mama mbote mpapa mama émission le nef fruit de l'esprit qui ti ana bilanga yo awa na musala o ya matembele zo teka donc ko sali combien d'années ngai nde na zaboye papa nanga na mama nanga baboko linga na musala oyu batangi singa na musala oyu ezalo kwa musala bakoko la biso to banda yango banda bumwana me nazo mona ke atanga ite baninga nanga mususu pe o to banda na botote ka na bango ba otanga sabana na musala oyu bazole sabana musala oyu mibali misale zate me ba sani bazole sabana na musala oyu nga ipe naza nanga na mobile tema na lesa sabana nanga na musala o oyu atangi sakape ba nanga na musala o oyu namuni kamna lo basuti o ya ebike amonike ana posa ko ya oteka ndunda asainini akitina ina bilanga asainini na bilanga ba bengana ka mututi baboya ka mututi
balobaka na mutu te o te o kosomba te o okote ka te te na ba wenze ba bengana abatu te ozana posa o te ko ina wenzo saidi ni oye koteka ape na bilanga ndeto zabwe bande ko na biso ba ko na bilanga ba famine biso ba ko na bilanga ba te ba sala ka bilanga awa to koma na ko bandeko soko ye osomi biloko ko saini o ke koteka isili Maman, bote maman. Mbote papa. Maman, tu moni obo ina matembele na mutu musuna maboko todo kendo sana ngoni. Ah, matembele nazoke sokola ngopona ke teka na wendi. O maman, na musala osali kombe dani. Eh, musala oyo na wumeli banda 90. Ba 1990. Tilelo na sala ka musala wa bilanga. Na boko libana ngana musala oyo ya koteka ndunda. Mibali mikolo misala ezala ngo tata zo sala mbonga malunga ezate soki to landi emona nakate papa na bana kana nanda ko papa mbongo emona nakate siko to kata kuema no atanzi nze mbona tata na bana tikana ndako tata na bana tikala mabeti ni yema na nzembo ngo tata na bana tikana ndako nana kesha tangu kuya na pokozana debu azana 3 boules Bon, biso neto zaboye, tozo aide ba papa. Ba papa mbongo eza soute. Misala malonga pe ezate. Naba oba zo sala. Naba oba zo sala te kaka ndenye moko. Yangana biso to mipesa na biso na bilanga. Koteka bandunda, pona ebike so na somi mukana ngata mi balata mi satu. Na ebike na kosa na mileki na ngata ya 10,000 ata ya 5,000. 5,000, 2,000 na bwaki na kakti 3,000 batu wasa nini? Bale na nami bana ngaba liye. Ozo mwona. Ndenge zaboy toboyi bana bakufa nzala tolingi pete ba papa bayoka soni yangana to sengi na ba mama bavana na ndaku botika kuvana na ndaku boya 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 awa to sala na bine longo oye ozana mwa 20,000 na 30,000 oye na bilango kozwa biloko kiti kuno ke koteka ozipe mwa 3,000 mwa 4,000 ko lesa ndaku na oke ovano linga maboko esalo ko ozonyoko la pe papa papa pe mwa ume na mukili ezate mona kufi ah Une femme solitaire agit avec sagesse. Elle a une réputation saine et son comportement donne une bonne odeur même de loin. Elle est distinguée des autres femmes par son savoir-faire et par son comportement. Elle a un cœur disposé à faire du bien. Même quand elle dort, Je suis un peu plus de temps. Parce que le banini, il y a maman qui a fait la bande. Il y a un salaté. Il y a un salaté. Il y a un salaté. Il y wana bolandi ndenge ba mama ndenge ba lobi ndenge ba mama ndenge ba leli na micro ya Alpha Nzamba oye monsieur pesa makia mwasi ya malonga nga wa bino frère Alpha Nzamba bozana susa ko komela ngai bozana susa ko pesa ni numero yo londe yango aneza wana bokoyo ko koma mama misita akokomisa message na ye epa ya frère Alpha Nzamba wana tozo ki vema ta ko kende kusula na ba mama kusa mama bino mwende mama ndenge ba leli mama susu ku terminze moko ya kala oyo nayo kaka papa na bana tikala na ndako nga na kesha tango na koyana pokwa ozana 3 boules donc ba mama ba papa na lobati kana na ndako mama mwasa malonga a kesha soki mama azongi na pokwa papa azali donc na 3 boules papa mama talaka parere atelaka ye mwa mwa kaka boule moko donc na tanga musala tanga ye papa asukoli mwa bana asukoli bana avanda zeli mama mwasa malonga ya kiti papa lambi, donc mama lambi lo papa za na
trois boules. Talaka ko sukoli bana, o tikisi bana, bana ba vandi propre, o pakoli bango mafuta, o sali bango mo ba bien morobwe. Tant mama zoya ah moi na sukoli, papa za na trois boules. Bande ko balandi chaîne na biso bozolanda to pesi vino merci partout monde atie partout bozolanda merci na bio na pesi merci na mama Gina Bola depuis Allemagne azolanda ngai na pesi même merci na mama Amino Verdose na Hollande na pesi merci na mama Mélanie na mama Aimé oyo azana Bruxelles partout bozolanda biso to pesi vino merci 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 mingi bo continuer ko s'abonner et surtout bobo sanate n'hésitez pas au cliquer ka wana au sa abonné na émission Nerf Fruit de l'Esprit. Voilà na pesi bino. Merci mingi. Kimia na mabota na bino. Toza na posa ba conseil na bino. Batoli na bino mwako kitika na se wana. O commenté. O kiti na se kote ba komi commentaire. O klike wana. O commenté. Toa vraiment na soutien na posa ba commentaire na bino. Ba pel na bino. Ba conseil na bino. Et ko salande frère Alpha Nzamba a kende liboso. Merci na bino na ba oyo bosunganga bo soutenir ka émission oyo les neuf fruits de l'esprit moi si amalonga mama misita merci na o mama merci mama papa liberto merci gabera mama si, mama misita sika kaka yalfa nini mama tena kebo sa musala ah yalfa en tout cas na sepa na courage na yo nde musande zo kende en tout cas merci na bino bo s'abonner merci kime na mabota na bino bye. Aye bakako to sa mobali na ye, aye bakako to sa ekolo na ye, mwasi ya motema. Maboko etonda makasi na mosala, atako wala libungi, motema na ye mbangu mbangu kola muka kosala mosala. Wana ye azana pungi, kasi mwinda na ye boma nakate, azalo kola moyo ebi makana tongo, non pas pour s'éclairer lui-même, mais pour éclairer les autres, une femme sage bâtit sa maison. Une femme solitaire agit avec sagesse. Elle a une réputation saine et son comportement donne une bonne odeur même de loin. Elle est distinguée des autres femmes par son savoir-faire et par son comportement. Elle a un cœur disposé à faire du bien. Même quand elle dort, son cœur est couvert de l'amour divin. Wow! Moi si y'a ma longa, zalindeli kambo. Nde mwasi ya malonga o abanga kanzambe bana na ye bandi makaye mobali ya komisa kaye kitoko esilaka.